Bango bacomédien bapesaka Mama Olive nini? Oyo chaque fois ye apesaka bango, apesaka bango, apesaka bango, aganya nini en retour, mama Olive? Bon, soki na bakisa boye. Mira, pardon. Nazoka question otuni, olobi abengaka bango wana milobi nabosani question ko rappeler nga. Nalobi bato, bandeko balobi ke non, pourquoi depuis ntongo mama azalaki na Alakisa bango kopêcher. Kopêcher à la place de bango bakendaka kaka fête. Est ce que ntongo bakendaka wana, le président Masumu azali moto ya ANT, parce que basociation eza mo ebele, tozo bango kaka en général baza bacomédien, bakendaka na vision nini? Naye makambo yango. Mwana mama. Mais akoti yango pourquoi? Parce que c'est sa belle famille. Ayebi ke mama baotouche, c'est ma belle sœur, donc faut nakotela ye, faut naloba. Mais na ndenge mpena ya kotala, il fallait pas akota, il fallait s'écarter na ye kaka. D'accord, alors Nadine a gardé silence wana, tire sa bawaila. Pour ne pas kocréer barancune na bato mosusu. Alors Nge eloko esalinga mpasi ntango outi kolobaka mama Olive aosala bolamu, baosali nkombo na ye mpo anini 2500 elekaki na coulisse, neti biso oyeba ngo kaka awa na ntango ya ebimi. Eza mpe eloko eleka na 2018. Moto bapesi 2500, c'est ta sœur, azali ndeko asalaka mosala na yo. Mpo ani soki oyoki likambo osisi yango bino mibale te, il faut osala video. Le devoir nous appelle, mesdames, messieurs, vous qui nous suivez sur Nouvelle Tendance Télévision. Kombo nga bato badéformanga na internet, nga eza bato ebele apo bayaka: "Ah, Cynthia, c'est toi." Avantage ya spiritualité ezali que la spiritualité étant que ezali pouvoir absolu. Mwana pondu azala na bakombo na bango, mwana ofifi, mais soki omemi kaka pondu, omona mwana pondu. Kimia. Papa. Ndenge ngai naniokwami na boloko ya bolingo oyo. Nzambe ali, nazwa mpe bambongo nanga bien, yango na préféré nasala nanga vie oyo. Toyebi ke Accepte de porter cette bague que je place à ton doigt. Eh, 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 mama na ngai ye, fongola matoi, oyoka lisolo. Mwana Londres, mama Gisnovit ameme biso ya solution mpo na loposo ya nzoto na biso. E yo moto obeti ya batampo esala 15 ans, 20 ans, esilaka te. Mwana Londres alobi solution ezwami: somba kaka Gisnovit, pakola na nzoto na yo. E na ismaine ya pamba, nzoto ekokoma lekeleke, pwete pwete, mwete mwete, gu balapa. Solution ezwami mpo na boposo ya nzoto na biso. E kobanga te, yo moto osala 15 ans, 20 ans, tampo esilaka te, mikusa na nzoto, makodia, mapalata, bokono nyonso oyo etali poso ya nzoto na yo, e Gisnovit eye na solution, eye na solution. Mwana Londres aye na solution. Kobukana te, livraison nango eza partout dans le monde. Kobukana te, ndeko na ngai ye, solution ezwami. Mpo na kozwa biso eza nango facile: +44 74 24 025 437. Na bandeli lisusu: +44 74 24 025 437. Balapa. Vous aimez Nouvelle Tendance Télévision, c'est dans le cadre de votre émission Planète des acteurs, une émission donnée, créée par la boîte de Nouvelle Tendance pour vous donner des informations concernant vos artistes du théâtre et du cinéma. Alors pour aujourd'hui, ça sera vraiment spécial, vous allez le remarquer. D'habitude, nazalaka ngai invité, tosololaka nde nalobaka, mais cette fois-là, je serai avec naloba ta baspécialiste ya makambo yango, parce que bainformation concernant baartiste et comédien ezobima ebele ebele ebele. Alors ebele na internet, olala olamuka akufaki, olala olamuka afingaki kingani, olala olamuka bakendaki, olala olamuka azongi, barefouler, babali. Bainformation ebimi, ezobima tellement ebele depuis nalobaka mois décembre. Bainformation ebele eza kolamuki, babase, motu mosusu abeli liboma, kosi liboma, motu mosusu. Donc ebimi ebele internet oyo nabita na 100% ya babuzz oyo ekoti mpena na internet na décembre ti tokomi na bajanvier awa. Baartiste comédien bata na 75%. Batitre na YouTube ya baartiste comédien 75%. Alors mpona lelo nayambeli bino ba chroniqueur, hein, ba chroniqueur ya théâtre. Donc bandeko bazalaka na Kinshasa, baprendaka baémission kaka ya chronique théâtrale. Bango bayambaka na bango to musicien o nani kuna Na bainternet baprendaka ba différentes émissions mpe, mais na kini bayambaka kaka baartiste comédien, tellement que émission ezalaka spéciale. Tobetaka masolo kaka ya bacomédien. Nalobaki nazala na bango mpe baopinion na bango, bapoint de vue na bango concernant makambo ezocircule na internet, bafinga na baclash, tout ça, tout ça. Alors je vais présenter mes invités na plateau. Je commence d'abord par papa mpo toya mpe na papa na kati ya plateau na biso, Mira Kianvu Aranvok, oleka na chaîne ya Se présenter, papa. Oui, bato bazolanda ngai, je suis Mira Kianvu, autrement l'incroyable. Nazali présentateur ya émission Art en Vogue na RTAC et puis nazali agent aussi, na présentaka émission toujours ya théâtre na Biso TV. Ok, alors voilà, madame. Oui, Sandrine Chitenge, journaliste CNTV, émission Art et Comédie, site internet Sandrine TV. Voilà. Alors, bon, comprend que ba cinéma TV, ba nini nini, tout ça, ça signifie que bazalaka kaka makambo etali ba cinéma. Toye na kopandi na ngai ya gauche. Alors, merci na bandeko bazolanda biso. Merci mpe na invitation, Madame Bitodi. Ngai Nadine Bekani, émission Instant du Savoir na RTVH, radio télévision Voici l'homme ya pasteur François Moutou. Voilà. Mama ya suka. Yo de ovimbi nanu, tobeti ko sujet te, mama. Mama Tirsa. Ok, merci na bato nyonso baolanda biso bana poto, bana monde entier. Nga babengaka nga Tirsa Bawaila, mpona baoyo mosusu basepela babengaka nga mingi na Jamoskate, mosusu babengaka nga na Mama Dubai Radi. Donc nyonso ezaka bakombo na nga. Je suis la présentatrice de l'émission Fan du Théâtre, journaliste na CBS Télévision, mais aussi na site ya Mira Info TV. Voilà. Alors, baza déjà ba se présenter. Je pense que bomoni moko na moko. Alors bandeko na ngai, nga bobimisanga na olingo na makambo oyo, bopesa ngai baexplication ya question. Okima nini? Ah, malembe bokokena bango. Ah, na mo lelo eza somo, hein? Voilà. Alors toza na sango mawa oyo bino boyebi, chronique théâtrale en deuil, po bacomédien bazala bapartenaire na biso direct. Sans bainformation na bango, baémission nyonso ya chronique théâtrale ezala déjà ya olala. Ya toyeba ata sans bango bamission koexiste, mais sans makambo na bango basalaka, baémission ezala su te. Tokochange bacope teti ngai ya kolamba, nakochange mpe cope. Alors toza na matanga ndeko na biso, acteur na biso, Chico Pululu auta kotika biso, je pense le 23 décembre. Ezalaki juste après mariage ya Johnny. Je vais relater un peu mpona kopesa to nameka koexpliquer bato pourquoi est-ce que nous sommes là aujourd'hui. Alors Chico Pululu atikaki biso juste après mariage ya Johnny Tsakala. Alors maman Olive Lembe, parce que eloko yango baspéculation eke tellement trop, kofingana ekomi trop, naomeka mpe kokende nango mwa moke na bokuse nde na lingala balobaka. Alors maman Olive azalaki na invitation déjà bien avant Chico Pululu akufa. Ainvitaki baartiste comédien na Kingaka. Donc en fait place abengisa baartiste comédien, ntango abengisaki bango déjà, ça allait être normalement avant le 25, soit le 24 ou le 25 décembre. Alors ntango Chico Pululu akufi, ye mpe azalaki parmi bato balingi bakende kofete Noël na mama Olive. Ntango akufi, esalaki ke bareportaki yango, batia yango pour le 27, non, le 26. Ah, voilà, pour le 26. Donc, du alors, 23 au 26. 26, voilà. Alors baartiste bakendeki korépondre na invitation, bakendeki kohonorer lokasa oyo bapesaki bango. Ntango bakei, olala kaka na butu yango, diaspora congolaise eningani. Bandeko ya diaspora basiliki, bafani batomboki, balobi comment est-ce que ndeko na bango aza na place ya malili, bango bake kobina vimba vimba, bango bake na bango kobina. E niveau eloko yango ekei makasi, ndeti ka ekomi eloko moko politique, ekoti ndeti ekomi makambo ba compte à rendre, baantécédent, makambo mosusu ebimi. Alors comme ça concerne les artistes congolais, na ngai tosola na bino nano. Je pense que ekomelaki moko na bino. Tokende mo moke, malembe malembe. Papa Mira Kianvu, okoki oloba nini? Bon, soki nakoloba par rapport à ça, esala mpasi, surtout entre les Congolais. Toswanaka par rapport mama na ngai, nazo regretter na makasi. Ba diaspora na bato bazala, toza bato moko to ba Congolais. Pourquoi ba Ivoiriens entre eux mamo ezalaka te? Pourquoi ba Sénégalais ezalaka te? Kaka biso ba Congolais. Parce que biso ba Congolais toza na esprit nani ya jalousie, toza na esprit moko. Entre jalousie ya banani, ba diaspora? Non, nabi entre, nabi entre nous, nabi entre nous. Ezala bango ba diaspora, ezala bato ya biso to ya dia. Biso tokendaka poto. So okomi ono, okomi mpe diaspora ti. C'est ça. Donc eloko nani naloba eza ke totika nano esprit wana. Bato bapesa embargo bacomédien, donc babango bango mponi. Te, non, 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 non. Parce que bofingi bango, parce que bango ntango basilikaki, bacomédien barépondre. Bango bafinga ye. Bango babandaki, bacomédien baréagir. Donc Bacongolais baza awa, baza bato, baza mai na makila. Bango mpe kuna poto abandaki na ndako odio ya mama moko boye, apesa kombo te, alobaki mpona Belvi, alobaki mabe mingi, alobaki mabe mingi. Or likambo oyo ya Pululu ebanda baproducteur, ebanda bacomédien te, ebanda baproducteur. Oyo bazalaka na poto, bango nde basiégeaka, basalaka ke suite ya ndeko na biso, bacomportement na ye selon bango, yango esalaki ke bafina Pululu. Eza entre bango. Nayoki babisu ke non, parmi Bellevue asalaka, aza na site na ye, azwaki Aida, ye moto ye moto amatisaki ye esele. Pourquoi azwaki Pululu te? Bellevue, chaîne na ye aye tofêter une année dernièrement, 2 ans, 2 ans, mais bapululu ebayi lelo te, ça date. Baartiste comédien ebei bakomi lelo baproducteur, baproductrice bathéâtre na bango, parce que baproducteur bakomani bizaleli mabe. Moni bakomaki mwa mbongo mwa moke, nzonzinga ezalaka bien, akoki mwa cachet mwa 2000, mwa 2500, mais ekomaki nzonzinga ekomi lia mosusu mwa $300, lia mosusu 6 tableau. Alors notre ami Pululu amonaki yango bien te. Yango peut-être po nga mpe nafanda na Pululu, nazalaki na tosololani mpe ebele, natunaka baquestion na émission na ngai, il m'a tout dit par rapport ya makambo na ye. Donc abanda kosepela te na bacomportement producteur yango. Voilà pourquoi bango bamanipuler ye, bando opesa bambo bacachet mabe. Yango basanganaka bango na poto, baproducteur bafina Pululu. Voilà, alors baproducteur bato poto bafina Pululu. Kotonga na oyo batango Pululu akufi na minute oyo, ndeti boye akufi, bandeko bakendaki kofêter, bana poto basiliki, bacomédienne bafingi, bana poto mpe bafingi. Alors réaction na yo ekoki ozala nini par rapport ya moto wana? Bacomédie kuna na poto bakomi kutu kodécider que non, babilo na bango tobanda okitanga yango su te, mbongo ekita su te, mpo bacomédien babike bango bavivraka mpo na bana poto te. Mami, oloba. Nakomisa maloba. Tala, ta vitesse ya masolo mpena, toto mpena tozonga mpena bato, tozonga mpena bato. Soki ozwa code, ntango mosusu azwa code te, mais avivaka, avivaka. Mpona yo nalonaki, bref, oza pour que Non, pour la grâce de Dieu. Bacomédien bavivaka na bambongo. Bacomédien nyonso, il y en a parmi bacomédien bavivaka na mbongo ya kuna, mais nasisa na thèse na nga. Mais parmi bato wana, likambo ozomema, likambo ya kingakati oyo ebimisi baproblème. Soki bango bazalaki awa, soki yango Olive abengi pete okende, balingi bakende te, tozwa likambo nde ezali. Mais moi je pense. Mira, tozongela o mama Tosa, pardon, Nadi, nasengi ya parole liboso. Question za diaspora esiliki, est ce que bango bacomédien babi badépenda na mbongo na bango te? Oyebi, baza na raison ya kosilika, baza mpe na raison te. Naokende na deux volets. Voilà. Volet ya liboso, ntango bazotala baartiste na bango baza kokende kozwa basoso, bazokende kozwa ba soi-disant, entre guillemets, toyebi mbongo ezalaki na enveloppe te, totie $500, il faut epesa bango mawa. Eza likambo ya kosika te, mawa, parce que artiste ya Congo azovivre na œuvre na ye te. Biso nyonso toyebi yango, artiste ya Congo avivaka na baœuvre na ye te, alors que artiste wana, il a droit aussi. Nous avons un ministère ya culture. Est ce que ministère wana ya culture wana, o art et culture, toyoka art et culture, bazwaka mpe kaka bamusicien, musicien, mais comédien azali eloko pamba na mboka oyo wana, nde fosala bango mpasi que bazolanda masosala bango mpasi. Mais koloba ke bakende kosepela te, eza mpe kaka mpasi, parce que so bakei te, bakolia nini? Bazwaka nini na mboka oyo? Bazwaka eloko te. Raison pour laquelle mama azosunga bango. Artiste oyo babengi ye, eyebi liste yango etambolaki, so batie komona te, fo yoka mawa. Parce qu'il y avait à boire et à manger. Et voilà, mais non, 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 non. Na bango moko kutu batie kombo na Non, wana ogafe. S'il vous plaît, Mira, s'il vous plaît. Mira, Eza ça, c'est ba mon avis. parole, s'il vous plaît. Sandra, s'il vous plaît. Nadine, je vais prendre l'opinion de Tirsa. Tirsa, bandeko ya poto. Non, d'abord, une tension comme Nicolas. Bandeko ya poto na minute oyo. Balobi, yakini pe balobi yo kokoloba nini. Nga eyelekela nga naoseka mpona koseka te, mais esalanga mpasi. Pourquoi? Bandeko na biso ya poto, moi je dirais que boya bandeko na biso, bino mpe boyebi baréalité elekaka na Congo. Bokoki kosilikela bango kaka boye mbala moko te, parce que la personne qui est décédée, même si elle était vivante, alingaki azala kaka na kati. Bandeko na mpe bazalaki. Azwaki mpe appel. Azwaki mpe appel, donc alingaki azala, voire même ye akufi lundi, efalaki bakende mardi mpe azwaki coup d'appel déjà ya bureau ya Mama Olive. Mais soki azalaki, akendaki te, c'est parce akufaki. Mais ses frères propres, le membre de sa famille, bazalaki présente kuna, bakendaki na Kingakati mpona kozwa biloko na part ya ndeko na bango akufi. Mais kolobaka kofinga bango, moi je trouve ça anormal. Kofinga eza bien te, parce que mutu moko ta olinga bafinga ye, personnalité na ye ezala. Parce que yo ozwa appuyer ba comédien nde bafingaki diaspora. Appuyer ba comédien nde bafingaki diaspora te, mais ngai nalingi boye: bandeko na biso bacomédien, so baovivre awa na Kine, toyebi ke bavivaka mingi na bakode euta ya poto, malgré ebele bazwaka te, mais bavivaka ebele na bakode euta ya poto. Mpe poto wana mpe kaka so esilikeli bango, biso nyonso toyebi baretombées, mpo bamusicien ya biso mpe, ntango mpe poto esilikaka, bamusicien mpe bapenaki. Mais ce que moi j'aimerais eza que bango mpe bazala quand même na souci ya bandeko na biso baza Ça, c'est awa na vrai. Kini, bayeba le pourquoi oyo etindaki bango bakende kuna, parce que ce n'est pas aussi la première fois que la première dame Te, bango bapekisi kokende kuna te. Mwa babi juste que le moment où kulu wana mort, bango bango basaute en fait, baleka enterrement, après nde bakoke bafête. Mais au moment où tozalaki déjà na période de bafestivité, tous nous savons que ntango bakendaki, c'était pour récupérer bagratification. Ezalaki bongo nde bakendaki mpo bazwa. Mais eza mpe chaque année basala yango, eza première fois te, chaque année. Donc moi je pense que il y a pas de grande chose oyo tokoki kosalela yango badébat ebele ya kofingana, ya koloba moninga aza na morgue, bandeko nde moko soki baki ozwa mpo ani te kaka nga artiste comédien na Collègue, voilà. Sandi, Sandi. Merci beaucoup. Tirsa sukisa abi bandeko ne mo bandeko ya pulu, bango moko bakende kozwa. Boni boni na ngai collègue, tokutanaka kaka na tournage. Vraiment, on ne sait jamais bakenda kaka, mais ça fait honte. Ti no Tirsa alobi ye esalela ye mawa, mais ngai esalanga soni. Bacomportement bacomédien na biso quelque part, en tout cas mna apesaka avis na ye. Yango nga sikoyo nalinga odépendre ba vérité. Nzala esa soni, bamakambo boye. So bandeko ya diaspora, ntango mosusu basatake epai na bino, donc bafaute mpe eleki ebele. Bandeko na biso bameka mpe kotala, barevoir, batala nanu. Bafaute esa telle que? Soni e moko esa soni. Basali baanalyse, bamoniki ah, pulu aza na morgue, tout comme mpe bakoba mpe na Mama Olive. Mama, ndeko ya biso aza na morgue, toboyi, tobengi biso to reporte yango ata après bafeta pata na janvier. Ekufeli te, échange eloko te, epesi vraiment image ya bien te wana. Bon, en tout cas selon ngai. So tu es pour la diaspora nde basilikaki kofinga kutu Eza ntango mabe. analyse. Mais oui, voilà, miro olingi Na réagir. sens Bon, en tout cas wana. ngai soki na oloba par rapport nde olobi, na kati na biso yo ofetaki na bona na oliaki. Même eux-mêmes bafete. Même bato ya kuna baliaki, mais Bon, baliaki. S'il vous plaît. Nana afai na morgue, bati pokwa alela pululu. Botika biloko wana, botika mpe biloko wana. Ça, c'est grave, hein. S'il vous plaît, Maman Olive a un cœur, a un cœur ya kopartir na baoyo peut-être bazangi. Mama Olive atala baete comédien, afetaka na bango. Nani azokipa baete comédien na mboka oyo? Nani ministre na biso akiti a ministère wana? Est ce que bakipa baete comédien? Mais parmi Mais, bato yango s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous Mira. plaît, Mama Olive apesaka yango ya ofele na motema na ye. Mira, s'il vous plaît. Soki apesaki Moi, je veux bango, plus, c'est pas un problème. Moi, je veux plus. Oui, il n'y a pas Problème de souci. euti wapi? Voilà. Alors, problème Alors, euti wapi? moi, je veux plus vous donner ba information concernant bandeko ba makambo bandeko ya libanda balobaki. Balobi Maman Olive azosala ba action, il n'y a pas de problème. Mais pourquoi ne pas quoi prendre ba artiste? Kopêcher à la place de, voilà quoi. Passe na bango eza plus côté wana, parce que maman Olive azalaki na pouvoir, ebande koaider bacomédien il y a longtemps, mais kotia bango na badroit na bango mwa moke, yango bandeko baosilika. Bango bacomédien bapesaka mama Olive nini? Oyo chaque fois kaya apesaka bango, apesaka bango, apesaka bango, aganyani en retour mama Olive? Bon, songo na basa. Nazoka question kuni olobi abengaka bango wana, bilobeli boye, nabosani question ko rappeler nga. Nalobi bandeko balobi que non, pourquoi depuis ntango mama azalaki na alakisa bango kopêcher? Kopêcher à la place de bango bakendaka kaka fête. Est ce que ntango bakendaka wana, le président Masumu azali moto ya ANTPC, basociation mo ebele, tozwa bango kaka en général, baza bacomédien, bakendaka na vision nini? C'est ça le problème. Est-ce qu'ils ont eu le temps, bazwaka temps ya kosola na mama? Ah, non, non. Mpona badoléance. Mpona baproblème na bino. Zela, Sandra, pardon. Tovandi boye, appel ekoti, tokee Kinga 4 fois 4, tokomi kuna, omoni ye, ye mpe amoni yo, alors banobimisa oyo olingi obimisa sikoyo wana. Non, quand tokenda, toke na kombo, toke na kombo nini ya bacomédien? Parce que ezali association mobimba, ANTPC ezali, ocomprendre, ezalaka na statut, baposa na bango ezalaka nini? C'est ça. Ocomprendre, ntango okende, bazalaka na idée moko, bazalaka na vision moko, bakenda na bango kozwa. Non, les artistes. NTPC te. Mira, Mira, Malembe, c'est l'association nationale. Non. S'il vous plaît. Mira, les comédiens, olingo olinga te. Soko oyebi te. Toza chevauchement. Mira, s'il vous plaît. Mira, s'il vous plaît. Moi, j'aimerais que bakendaka na nkombo ya NTPC, bakendaka na nkombo ya baassociation na bango, bacorporation na bango, bachroniqueur. Avec quelle vision? Artiste indépendant. Bakendaka na vision nini? Mais s'il vous plaît. Mira, s'il vous plaît. Mira, s'il vous plaît. Mira, s'il vous plaît. Sandra, s'il vous plaît. Nakoloba pourquoi nakenda te, nakoloba pourquoi nakendaka te, mpona nakendaka te. S'il vous plaît. Alors, maman, tire ça. Pesa biso na makanisi, parce que koloba boye toyokana bien. Nga makanisi na ngai eza boye. Omoni, olobi balakisa bango kopêcher. Là, je suis pour. Pourquoi? Nga te, nalobi bandeko ya diaspora, susi na bango eza balakisa bango kopêcher. Bandeko ya diaspora balobi boye que mama Olive alakisa bango kopêcher oyo apesaka bango. Je suis pour vous, boza mpenza na raison. Pourquoi? Parce que ça nous fait aussi mal. Soki baartiste ya biso bazokende Kinga kati kozwa bagratification, c'est parce que pasi ezali, baovivre na pasi. Maintenant, le problème, c'est quoi? La maman aosala yango na motema kibomama, mais or bazalaki na pouvoir, ntango bazalaki, même aujourd'hui akoki mpe koplaider, parce que je sais que baza quand même mpe na, hein, na, comment je peux dire, na Papa ya sénateur. Voilà. Epa ministre ya culture atala na oka mpe ya baartiste. Pourquoi toujours baartiste nakabelaka bango, alors que bakoki mpe kozwa quelque chose bango moko? Aujourd'hui, tous nous savons que baartiste oyo baose retrouve eza baartiste ya groupe Salongo, peut-être parce que bango baza immatriculé, bakendaka ye biso na bongo kozwa bambongo par rapport bamatricule na bango. Omwa moto aoluka kota groupe Salongo mpo banto ozala quand même payé. Or d'autres artistes ya bagroupe mosusu afutamaka te. Vous-même, le diaspora yango mpe wana, bolimbisa ngai, boyaka awa kosalisa bafilme, bopesaka bango combien? Ebele baza kuna, baproducteur banani, boyaka awa avec 1000 $, okangisi mopiko ya baartiste basala yo film. O nga sitiki ngai nasalaka bathéâtre, opesa 1000 $, bosala ngai film, oza koexige na batableau, bozwela nga mutu boye, bozwela nga mutu. Ntango ozosenga Modero, ozosenga Kalunga, ozosenga Epele, ozosenga bato wana to opesa ye combien? Mais soki bakokende kuna, c'est parce que pasi mpe ezali. Mama Olive alakisa bango kopêcher, a créé bango ata entreprise moko. Bon, les artistes en dehors ya bathéâtre, venez travailler ici. Chaque fin du mois, bozala na quelque chose. Vous aussi, nos ndeko ya badiaspora, quand vous venez ici pour vos films, bopesaka mpe bacachet oyo ebongi, parce que Basi, s'il vous plaît, tozala continue mwa moke, tirsa. Basi ya bandeko ya diaspora balobi mibali na bango bayaka awa kododa doda. Bayaka kododa, c'est parce que bino moko mpe basi yango akoti kotikela bango bayaka kododa, c'est baartiste. Kododa nini wana? Kododa nini? Non, bayaka, terme bautilisaki na audio, bayaka kosakana ya bacomédien. Non, s'il vous plaît. Sur ça, non, s'il vous plaît, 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 s'il vous plaît. Nalingaka kopêcher, nasisaki idée nanga kopêcher te. Omoni, mutu soki azotambola sans vision, tokoti 2020, so moto azotambola sans vision, akosala mpe eloko tana esili. Yango ngai nazoloba na sens nini? Ntango. Ntango baokende mama Olive bazopesa bango biloko, c'est bien bon, mais pourquoi bazo réfléchir te que to tokende tour oyo, tokende boye, tobongana? To te, babenga moto na appel na ye. Te, maintenant tokende biso tokutani te. Mais tokutani na biso, tokutani na biso, tosolani na biso ezalaka. Pour te dire que moko na bango bazalaka na bango na vision te. Ocomprendre, asali tableau, esili, azwi 50 $, bapesi epa badiaspora, akei na ye, c'est fini. Donc pour lui, soki azwi 50 $, esili, alors que c'est toute une vie. Omoni oyo azosala wana ezali vie, eza mosala na ye. Bazokufa ebele, pauvre. Eza mosala na ye. Ntango base retrouvaka kuna, on peut faire un même noyau. Toyokani, toyepa mama awa, toloba na mama nini, pourquoi tokende kozwaka soso? Eza combien kaka? Soso eza combien na Kinshasa oyo? Bachambre froide etondi combien a na bamboka na biso? C'est rien. Bakende kozwa mama, naza motema malamu. Nous disons en tout cas merci beaucoup à maman oyo azosala baartiste na biso, parce que tomona bo bakufaka nzala, sala biso mpe mwasi. Omoni artiste azolilalela, otali baœuvre kitoko, ça fait mal. Ça fait mal quand même. Non, ça fait mal, hein, Sandrine, ça fait mal. Mais bango moko nanu, tokoti 2020, bazala na. Qu'est-ce qu'ils veulent juste? Oloba te, bocomprendre. Na plateau oyo, bana basi baosanga kana, soki naloba te. Na région, elle a très bien dit. Ntango alobaki bakenda, baza na vision te. Topesaka exemple moke: mama Olive avandi na pouvoir pendant plus de 10 ans, bozwi kutu ata kampo nini moko boye te, ata donc bacréer bino eloko bacréa te lelo. Bacréa quand même, baartiste bakenda visiter Dubai, baartiste bakenda Dubai. Boprofite te. Boya mpona. Toyoka Sandra, pardon. Tu as parlé de Dubai. Omoni Dubai, mama Olive amema bango, c'est bien, bafuti nyonga miso, mais mbongo ya Dubai wana, soki alobai na motu na motu kenda zwa oyo, créer ata propre entreprise na yo, zwa oyo, osala propre, elingai mpe ka esunga bango. To ye moko abi bona mbongo na ofaire déplacer bino, na créer bino eloko moko boye, artiste comédien tout aya kotravaillaka, ne fût-ce qu'un petit rien wana afutama chaque fin du mois, elingai mpe ka esunga. Je peux parler? Alors nazokota kaka na idée ya Nadine te, likambo ya Tirse. Alobi, omoni mama Olive, soki asala yango parce que na motema ne moko, na volonté ne moko. Likambo ya vision, omoni baartiste comédien eza bango moko. Et puis même okende kuna, babomanaka bango na bango, bayeba. S'il vous plaît, naoloba, babomanaka bango na bango, s'il vous plaît, babomana bango na bango. Au moins apelaki no na balingi batya moto otie ye te, ye aza na voyage, ye mikolo nimero naza nango te. Toyebi nasi bola nanga, toyebani, toyeba secret parce que toza bariche, toyebi. Mais likambo ya vision ezali, fallait bango moko baartiste comédien, ANTPC asala baréunion, emoni réellement vivant asalaka baréunion. Tokanisa azosala baréunion paka sikoyo osala na mpe bomoko mpe botami pakosikoyo Los Angeles, oyebi te, aza mpe na bato ebele na kote na ye mpe ndenge na ye. Alors soki basanganaki, basali projet na tosala mposo, basalela biso boye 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 boye, bakotisi. Non, s'il vous plaît, c'est là, c'est là, c'est là, c'est là, c'est là, c'est là, c'est là. Non, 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 tika, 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 naloba. Non, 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 s'il vous plaît, non, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Alors soki bazwi lettre wana, il fallait bakitika yango na institution, batika na ministère ya culture et art. Tu es sûr que non, basala? Non, s'il vous plaît. Non, basala yango te. Ah, moi je ne pense pas. Nayebi te, nakokondane bango te. Basala te. Soki batiki yango, soki batiki yango, bazwi lisusu mama, tala projet biso ozali nango, yango oyo tokotiaki déjà kuna maso, okosala to suivi, osunga biso projet esa nini ekokisama. Mama Olive, elle n'a rien à voir par rapport makambo mosusu tozoloba. Ye soki asalaka ngo na motema na ye, motema malamu na ye. Félicitons Mira. S'il vous plaît, s'il vous plaît. Mira, Mira, continuer moi parce que nous courons derrière le temps. Na makambo ya télévision nde ezalaka. Alors ndenge obi mama Olive asala yango na motema na ye, oui, c'est bien bon. Mabe sikoyo ezokoma nini? Image ya mama Olive ekomi okoma. Ba tobeta sikoyo, tosola masolo yango, tosola masolo yango. Bino bokendeki nga kati te. Non, makambo ewuti, ozobomba kwani? Toke malembe malembe, parce que comme ça. Tokoyeba Bato biso bana mposa comprendre moko na moko likanisi na eza Po nini na sujet na babinaki, biso ya tobetaka yango. Non, parce qu'il makambo y a wana. tellement, il y a tellement beaucoup de choses à dire par rapport autour ya makambo ya Kingakati, autour ya makambo ya artiste et comédien. Donc la première fois tosangana boye, en tout cas, bandeko ya diaspora va comprendre au moins que ça aza moto ya CBS, Madine Dekan aza moto ya chaîne tel, ye aza moto ya chaîne tel. Alors ntango obi makambo ya basanganaki, voilà, c'est bon. Okimisi nga makanisi wa. Nga akimisi te. Zela. Ezoya. So okimisa ngai. Ah, Non, kobina kutu te. Moto. Bon, voilà. Alors Mira, s'il vous plaît. Maman Olive Motema Malamu, d'accord, c'est bon, on est en train d'applaudir à tout ce qu'elle fait pour artiste et comédien biso, parce que Nos la artistes. première dame bazala na biso, bazala na bango na Congo awa, mais komona ke ata dans le temps passé que non, ba réunir ba artiste ebele mpona ba activité moko boye, en tout cas ezalaka te, tu vois. Yango tokokondaka koapplaudir mpo eza initiative ya kitoko. Et puis à part mambo ya comédie, ana makambo ebele ebele azosala oyo asala déjà, oyo bato baappréciaka Eyebana, yango, tu vois. Mais image na ye, soki ekoma ozala sali, omoni bolamu, motema malamu ne ekoma okomisi na baliste, bato mosusu bakoma kofinga bato mosusu. Pourquoi? Parce que bacomédien mosusu bakomisi bakoma bana ya mama mosusu, bana ya balabala, tu vois. Par rapport à baréaction, baacte mosusu na minute oyo, internet en fait. Nakoloba. Aeriachou, mama Mulopwe aréagisaki mpo ndenge atirisa, abimisi awa non, voilà, mpo na soso, voilà, bosala boye, pourquoi ne pas reporter? C'est Sandra qui a d'ailleurs soulevé pourquoi vous reportaki te. Mama Mulopwe apesaki point de vue na ye. Aeriachou, ntango boyoki point de vue mama Mulopwe na direct, asali ye émission mobimba live, ye mpe alobi non, oliaki 2500 $ ya mama, voilà. Sur ce, mama Mulopwe mpe azongi lisusu ya koattaquer siko Aeriachou que voilà, d'ailleurs obenganga ingrate par rapport à quoi. J'aimerais vraiment ma preuve ezala. Bonjour, on a vu ça avec beaucoup d'attention. René Kabassé de Bruxelles, fils Makaya, gentil homme, trois fois de Bundes. Alors tolandi bapropos ya mama Mulopwe. Mama Trésor alobi mbongo oyo Ariasho alobaki na live, 2500, ezalaki azwaki trophée. Mama Olive na motema ne malamu abi non, a encouragé baartiste bazalaki ye na président Caleb et puis na, je pense, Herman Kasongo na Tatu, bamela mwa champagne. Na enveloppe wana ezalaki na ba 2500 2500. Loko esalamaki en coulisse, yango bango basalaki mwa video na bango moke d'une manière ka ya coulisse mpe kaka bapesaki papa oyaki, apesaki bango enveloppe. Question pour eux ya koremercier maman en coulisse. Alors Ayasho abimisi yango genre baza ba ingrat, ye mama Molopo aza ingrat parce que azwaki mbongo me na miso bato anie yango, atikala kopesa merci te. Alors na wana ekomi bazali na matanga, ekomi kinga eke, ekomi rancune. Ye alobaki bango na deya kofale bafan bafingaka bino, bino bozala ensemble, bino na bino bokomi lisusu ya kofingana tirsa bawaila. En fait, Fallon, merci pour la parole. Na lundi, vidéo ya Maman Moloko, na lundi. Ariachou, moi je dirais que na ndenge kibomoto asali mabe, tout comme asali mpe malamu. Pourquoi asali mabe? Asali mabe parce que fallait pas akota na ye mosusu likambo yango, parce que elle aussi, elle est artiste et comédien. Il fallait pas akota na ye makambo yango. Mwana mama. Mais akota yango pourquoi? Parce que c'est sa belle famille. Ayebi ke mama baotouche, c'est ma belle sœur, donc faut nakotela ye, faut naloba. Mais na ndenge pene ya kotala, il fallait pas akota, il fallait s'écarter na ye kaka. D'accord, alors Nadine a gardé silence wana tirsa bawaila. Pour ne pas kocréer barancune na bato. Alors nge eloko esalinga mpasi ntango oti koloba ke mama Olive aosala bolamu, baosali nkombo na ye mpo anini 2500 elekaki na coulisse neti biso oyeba ngo kaka awa na ntango ebimi. Eza mpe eloko eleka na 2018. Moto bapesi 2500, c'est ta sœur, azali ndeko asalaka mosala na yo. Mpo ani soki oyoki likambo osisi yango bino mibale te, il faut osala video. Nayembeli yo mobali ya libala e. Ezomonane, ezosalema, ezosimbama na bomoi na nga. Yaya, soki bato ya mokili baza kobinela bango, baza kokumisa bango, yango nga naponi nayembeli mokeli na ngai ye oyo asala ya minene na bomoi na nga, atikisanga mabe, achangea bomoi na nga lolenge ya kozala nga Sara ye abongola bomoi na nga o Yesu yo e. Nabonzeli yo loyembo oyo e, nayembeli yo mobali ya libala e, yo lingenda na alona, yo mpe likya ya basantu, Yesu ye. Ata masumu na ngai ekomi lokola ngola e, Nzambe e, na bomoi e, yo ndolimbisaka nga mpe yo petolaka ngai. Ntina nini natika nzela na yo? Nakolanda se yo kino suka ya bomoi na nga. Sunga bomoi na nga, Yawe, tambusanga na nzela ya sembo. Ya, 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 Yawe, Kolo. Yo na papa bozali moko, sala ete yo na ngai tokóma moko, oh. Yeah. Nazala mokanda, yokoma makomi na loyembo na nga, bato bazwa bomoi nga biloko. Yo nde mungwa, yopesanga saveur, yo osianga rivière, papa inondinga aikoni, yo moto, papa pelisanga, oza mai naza na pusa, papa soulager nga, mwana mpate. Aleluya. Comprendre nga, place esali mabe nde yango wana. Fallait pasala kutu video, apublier 2500 wana na mama apesaki 2500. Naza sûr ayoki mpasi, ocomprendre, ayoki mpasi mpo nasalaki wana. Peut-être acondamné mpe ye, tokoyeba te. Ngai nasalaki wana coulisse, bamela mwa champagne ndenge bazwi, ocomprendre, mpo ministère ya culture oyebi kaka nde bayebaka nango bato, bayebaka nango baartiste te. Mais asali yango na coulisse mpo na etikalaki na coulisse te. Mpo nini ebimi? C'est ça aussi des problèmes. Baartiste akomi baza na problème sérieux. Likambo eleka kala, ezalaki biso na biso secret, biso mibale, mais ntango tozwi problème, tobimisi yango, ozo comprendre. Donc balingana na bango kaka ya mbebo, parce que Ariachou na Moloko baza bato moko, baza bato oyo bayebani bien. Yango nasoulevaki point oyo, nalobi tokozwa biso mibale, tona biso mpe na restaurant, toolia, appel ekoti, babengi, basali, bakomeli yo lobi tokokota okende kinga kati, obi koyebi biso mpe. Mais namoni, mais apire nga, mais tokolia seni moko, toseka, ozo comprendre. Komona batie abeti te, omonaka moninga na déjà o tozalaki na ye lobi. Yango mosusu bazona baproblème, bazona bongo likambo ya liste oyo etamboli awa. Mosusu bakete pwani babouton. Merlin. Mosusu bakete. Alors Sandra, Sandrine Chitengi. Anga na oloba o na oloba. Bimisaka, pardon. Tosote nga. Après Ariachou, tolobaki mpona mama Moloko te. Toloba, oui. En tout cas Ariachou azalaki mpe actrice. Mpona en tout cas nayebaka vraiment bien te, topesana bambote ebele. Ye azalaki plus. Yo ozalaki actrice, eza nzonzi, eza problème te. Oyebi ndenge nini banani bacomédien baévoluaka. Lokola mama Olive asemeki na yo, yo bana na famille na bango, yaya mama Olive aya na ye koya, yo oyebi baréalité, katisa ye kaka cope oyo na ndenge bien, akoki mpe koyoka eloko obine kaka mama impressionna bato ebele, badon eleki. Atika. Okomona ezala vraiment ridiculisé lisusu te. Mama, kata kaka cope oyo ekata nango mpona respect na ye. Ngai namoni oyebisi kaka bongo, ezala teke yo olobi baoyo bazongisi nde fa wana ote koloba olie bato batalaka bino. Ba réagir, mais bino na bino bokotisi guerre. Monke eza propre te. Bani ba ex première dame ya ba pays misusu, nayebi te soki bakutana na makambo Mama Olive bakutana, mpo aza vraiment très mal vu na ba réseaux sociaux. Na motema malamu na ye moko. Voilà. Alors Mira qui en vogue, incroyable. Oyebi, ntango booloba par rapport ya Arachou, nga mpena na opesi ata 600. Oh. Ouais, parce que mutu moko ntango olingake batya mama na ye mosapi na liso, mutu moko te. Arachou, elle a vraiment raison peut-être koagir to ya koréagir par rapport à bapropos oyo ezobimabima par rapport à mon livre. Bato mosusu baloba ntango mosusu ko: "Ah, mais Minga, ndenge ozokotela kaka, ozokotela kaka Mama Olive, ntango mosusu ozoluka te." O non, nga na banda ntango mosusu na informe bino. En 2012, pasteur Guine Chama akufaka, Mama Olive akendaka kotala mwasi ya pasteur Guine Chama. Baimage oyo tozalaki na bato na ye, j'étais là. Image ya boucle d'oreille, nga nazwaka yango na bato ya bureau na ye, j'étais là. Lero nakuti makambo comédien ebandi te, eza te kota mosu nazoluka mpona kota mosu nalia te, mpona banda naliaka nanga bandaka naliaka. Olia mpe kasi babe. Naokende ata sikoyo, tobenga na okende. Ata nani akufi. Biso mpe tokokende, Mira, toboyi kokende te. Otuni lobi ata nani. Non, Mira, mpona yo makambo ya olobi ke non, voilà, elle a raison. Alors côté ya ojuge live ya Ariachou comment, ojuge live ya Mamuloko comment? Non, nga napesi Arachou raison. Normalement, soki ata nga oyo papa na nga, mama na nga, otieli mosapi, nga otya mosapi ata trois fois. Tika na sisa, parole eza epa na nga, parole eza epa na nga, tika nga. Non, parole, non, s'il vous plaît, parole eza epa na nga, s'il vous plaît, s'il vous plaît, parole eza epa na nga. Non. Mais il y a des secrets. S'il vous plaît, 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 parole epa na ngai. Ndenge naloba boye, bolanda nga, bolanda nga. Nga nazoloba bango très bien. Soki ata toswa na nga na yo, toswa na nga na yo, likambo ezali na seke, ebima kaka mpona se défendre. Alors tika na sisa thèse na ngai. Eloko nalobi eza boye: même Mamulopo, même ye Arachou, toke pozongi pa, nous sommes tous des Congolais. Na début ya phrase na nga, nazwaki parole, naloba ye boye: likambo oyo esalama mpa biso Bacongolais, epe Barwandais ezalaka te, epa Baivoirien basalaka te. Basala baaction oyo ya biso aosala te, yango kuna mpe moyebimisa. Yango tozoba boye, tolingani te entre les Congolais, jalousie eza makasi. Entre baartiste? Non, biso nano Bacongolais, biso nano entre les artistes comédiens. Natata likambo ntango mosusu bozoyeba te, nalandaki audio ya Amanda. Amanda azoloba ke makambo bino baese comédien bozoluka na awa na Poto na oyo ya Congo ezobota so baproblème. Ntango bozoloba ke baartiste comédien bazala na bakisi, batianaka bapoison, balinganaka te, or biso tozali awa, toza bamarie, esala bien te na niveau ya babelle famille na biso na mibali na biso. Bazoba niki: "Ah, donc bino kuna bolinganaka te, boza bakisi." Baretombées nango ezali, mais baise comédie bazali awa, bango nyonso bamobulu te. Par rapport nde koloba likambo moko, baproducteur bayaka awa, basanasana babasi ya théâtre. Non, il y en a parmi eux, bato mosusu baza wana basala makambo, bato mosusu basalaka yango te. Il ne faut pas to globaliser nyonso. Donc eloko ngai nano baboyi, bolingana bio na bino baartiste comédien, et nous aussi les journalistes, boloba bango baartiste comédien, même ata biso tofandi awa. Oh. Mais oui, funa loba bango, mais biso tofandi awa. Non, fito likambo nde ezali ya mosu cope moko ekoza mpe ye boye, la mosu yo oyebi yango, la mosu ofininga Mira bouton. Ozona, fito likambo nde ezali entre nous les Congolais, tolingana, totikala koboma na biso na biso. Likambo so yali boye, baene elongwa, moninga azwi, omoni mabe, moninga oyo lelo soki azwi, ofoluka otiele bakale. S'il vous plaît, s'il vous plaît, soki eloko moko azali proche ya Mama Olive, ntango mosusu ezalaka mpe bien. So moninga azomata na escalier, diembela, donc diembela na nsima nde boma, tindi kaka ye akenda. Soki ozobenda yo na ye, bokweya. Bozwi mpe eloko te. Bozwi mpe eloko te. Entre les artistes comédiens, même ata makambo ya pulu ezoleka oyo, soki ezalaki ke yo otala nga na diaspora, même oyo baza na Kinshasa. Soki ezalaki bapesaki yo invitation wana, okei epa Molive, olingi okende ata Molive aza moto akosakana te na mboka oyo, mpo lelo ke papa Kabila aza so na pouvoir te, peut-être ekoma kosakana. Non, aza moto akosakana te na mboka oyo. Non, s'il vous plaît, s'il vous plaît, na cité, na cité, na cité, na cité, na cité, non, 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 na cité, s'il vous plaît. Na cité, na cité, na cité. C'est tout ça qui a la parole maintenant, s'il vous plaît. Voilà. Il fallait na cité. Non, non, non. Non, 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 non. Natunaki yo. Non, non, continue. Comprenez comme ça, nous sommes avec le journaliste. Il fallait tika nga na cité. Tika nga na cité. Tika nga na cité. S'il vous plaît, Mira, maintenant c'est moi qui parle. Nga mona zwi parole kasi. Voilà, bandeko bota biso bo comprendre que bandeko ba journaliste baza vraiment na kanda. Il fallait tika nga na cité. Ezalaka terrain na bango, place na bango banajaka. Mwa mokie, mwa bambonge, makambo ebele. Je pense que bango baza mpona kopesa baidée qu'est-ce que baartiste comédien bakosala mpona koatténuer situation. Merci parce que la parole. Mosika te. Alors Tisa Bawaila, oh là là, vous avez la parole. Oh là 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 là. C'est que j'allais juste ajouter ça nini par rapport à ce que Mira auti oloba. Mira, moto asakani na Molive aza te. Moni so tokei. Nga mpe nabi te moto asakani na ye, nabi te moto asakani na ye. Eza kaka badire moko. Ah, ok. Kaka nde nabongisa. Po koki motu mpe akobosaka na ye te. Moto akosakani na mpe Mama Olive aza te. Mama Olive, elle fut la première dame. Aujourd'hui aussi, soki mandat mpe azaka na bonheur na ye. Aza na bonheur parce qu'elle est honorée. Soki mpe mandat esili mpe batie mpe libaya, akozonga na ye, bazongi mpe na baakami. Akozonga. Parce que c'est notre président JKK, aa mpe président ya biso, toyebi mpe fort, biso nyonso toyebi. Mais problème eza boye: baaction Mama Olive azosala nde yango ezosala que bato mosusu babanda kokondamner, babanda koloba n'importe quoi sur elle. Problème oyo eboti boloba ti. Na baaction oyo Mama Olive azosala, moi je suis pour Sandrine. Sandrine nde alobi ke Ariachou okoyebisa yo mpe ye tellement que c'est ta belle sœur, mama tika na ona cope wana, totala vision mosusu, parce que vision mama eza aide ba Ayaka na bajournaliste. Mais baartiste oyo azoaide wana, na baartiste oyo mama azoaide wana mpe baaka na kati. Osala politique. Mais non. Osala politique. Badiaspora bango. Osala politique, yango ozoloba bongo peut-être. Non, eya question kuta osala politique te. Moi, je fais mes analyses nde yo mpo osala baanalyse, parce que bapoliticien mpe motu na moto aleka asala mpe analyse nini. Nous souvent des émissions politiques, tolanda yango. Donc eza point de vue na nga. Mama Olive aosala baaction na ye parce que ye moko ayebi eloko nini aoluka. Okomi na place ozonga na loba, ayebi eloko azoluka. Mpe so abakati mpe cope yango, ayebi mpe stratégie nini akosala lisusu mpo azalaka toujours au top, okomboni mpe tangama mpe kaka. C'est ça. Alors Falon Bitodi. Nadine. Chute nanga na chute te. Moto moko te alobi biso nyonso toza boye. En tout cas, tant totala baœuvre Maman Olive, tozoloba, tozo applaudir. Pourquoi? Parce que tomona na biso te mama moko boye asungani kaka baartiste comédien oyo bazalaka délaissé autrefois. Mais lelo baartiste comédien, neti na fin de l'année awa bauti kofete, balie mwa soso, olie mpe soso ya pamba te, na enveloppe ezali, esalaka mpe bien. Euti mpe wapi? Eza nde mosusu esalaka bien na yo biso. Ofandika bo tweke. Babengi, bakabeli oyo biloko kolia te na mbongo susu, mbongo yango wuti wapi? La première dame honorée. Mais nga naozonga place, mais nga naozonga sikowa. A créé ne fût que une petite entreprise. Oui, si c'est vrai, est-ce qu'on azongi wapi? Asaleli bango, les artistes comédiens. Mais déjà dans notre gouvernement, bango moko. Nazongi ti. Parmi e bato mosusu baza na vision te. S'il vous plaît. Parmi bango, mosusu baza na vision te, mosusu baza na vision. Nazongi kaka baartiste comédien bana sérieux problème. Pourquoi je le dis? Tomoni ya Mayata année passée 2019, abengisi bango na prière. Est ce que bayaki bango nyonso? Mayata alobaki nini? Tokendaki conférence de presse, tozalaki biso bapanzisa. Alobaki baza na sérieux problème, il faut batya video, batya prière kati na bango. Ozomona mpona bamort subite wana, bango bakufi, bakei, bakei mpe mindondo akufi mort subite, Mundweri, Pululu. Il faut eteya nde en dehors biloko tozozwa, tozonga na nzela, toluka Nzambe na mosala na biso. Ozo comprendre yango? Pardon, obimisi idée moko ya bamatricule. Nga nabimisi baidée ya matricule. Pourquoi? Nalobi par rapport à mbongo bauti ozwa na Kinga Kati, so totuni lelo fana moto aza yango so aza. Ata so oyamba ye bao na emisaka biso ka 10 $. Oh oui. Moto aza yango lisusu aza te. Nga asoulevé point ya matricule. Pourquoi? Omoni baartiste na biso, mpo bavivre bien, faut bazalaka quand même payé à la fin du mois. Maman bautaki kozala na pouvoir, elle pouvait aussi plaider na ministre ya Culture mpo naza na besoin 500 personnes oyo abengisi na Kingakati, topesa no nefisika ata 500 personnes wana bamatricule. Ata na bato obengisa bango tout le temps Kingakati te, mais matricule so eza. Na fin du mois, aza na mbongo na ye. Bato baza na matricule bamokie, baprésident Elombe, soit baprésident Masumu. Masumu baza ka groupe Salongo Falon, baoyo base retrouvaka mwa mokie, bakenda kozwa nga akutana na Là, tu as bato na raison. banque boye, parce que tous toza na ministère ya Culture. Yango bafuti, oke na banque ozwa mbongo, okutani na bango, baza mokie oyo baya kozwa mbongo. Même baya Solange Mindodo, tokutana nde na banque aye ozwa mbongo. Alors déjà namoni Mais na sikoyo gouvernement na soki bapesi biso, bango bamatricule, on est en train ne de fût-ce que carte kutu ya artiste apamba mpo bazwa, c'est tout un problème. Basalaka carte yango mpe nini soki ozwi yango? Mpe carte yango soki ozwi, eza kaka mpo laisser passer. Biso bakangi, je suis artiste, laisser passer mpo soki concert afali, aza artiste, bakotisanga activité moko. Ozwi yango na pasi, ma obénéficie na carte yango te. Mais mpo ozwa yango mpe bakobiniso oyoka mpe donne d'abord 30 dollars, 50 dollars, mpo ozwa mpe kaka carte. Voilà, leur mire aki en vous, namonaki bato baoloba yo oningisa likolo na ngai mpena bato nyonso basisa mpo yo Mira habite oyebisa na biso qu'est-ce qui se passe. Nga mwana mobali moko, basi 4, basi ozomona naloba. Ah, voilà, tu Na banda na parles. chute na nga, après na continue. D'accord. Elo na nga na chute place nini? Ata bozo kobomba, fu toloba yango. Problème engaka kati ezalaki nango na problème moko ti. Problème ezalaki kaka ke mpo na nini babinaki. Problème ezalaki bongo, ata mpe boyebi yango, likambo epeli moto Vimba, à vimba. partir ya nini? Fallait babina Mpo babinaki, fallait babina te. Oh, ya Chico Yaya. na ye na malili. Toke kozonga epai. Chaque chose a son temps. A son temps. Chico azalaki na ye na morgue, biso a tobina nano, après tobimisa ye. Eza problème te. Pourquoi bandeko na ngai bazwi problème yango? Mpola nini bevi abini? Mpona nini oyo tel abini abini? Non, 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 non. Na kati ya bafeti, bino boza na bato ya badiaspora. Babinaki. Bobinaki place bozali. Sundata afetaki. Bofetaki. On va essayer un peu d'évoluer par rapport à l'actualité. Na continue na tour na nga, okomi fait vite, omoni. Alors eloko esalaki, en tout cas mes frères et sœurs baartiste et comédien, tozala soudés enfin ke baprojet bokosala. À titre de formation, gouvernement biso oyo eza lelo, papa biso Fatshi, président biso Fatshi, bref, ani ozomona te baosala déjà salle moko de spectacle. Oui, ezolakisa déjà kino baprojet ezali. Et puis ANTPC bayambaki ministre ya Culture awa, bayambaki, bapesaki bango baprojet. Je pense que na côté te salobi makambo wana, en tout cas avec le président Fatshi, ça va se réaliser. Voilà. Alors Nadine, rapidement, outi oloba makambo, soulever makambo ya artiste ya Sundiata oyo mpe na internet mwa nyongo. Avant tokɔta nango, j'aimerais à ce que tolanda nanu intervention ya Hans Luzolo oyo epa réagisaki na direct oyo Mamoloko asalaki, malgré que ameka un peu kolobaki non, napesi kombo te, mais biso bapanzisa yango toyebi bino tellement. Naloba nde masolo. Voilà. Po bino. Olandi avec attention? Nalandi Hans avec beaucoup d'attention, mais so totali, Hans apesaka conseil. Hans asengaka bike il fallait pas entre bango mibale, Mamulopo na Racho, ekende na média, il fallait soira en coulisses. Voilà. Et puis même abi même ba comédien oyo baza awa, oyo bakendaki te, bazosepela te. So ezali mpe bakomona bango ezali banga bakende, même bango baza na poto, so bazali te balinga bakende. Alors inutile tobomana, toza entre nous, totya na se, toboma moto enfin ke bamakambo oyo ezolobalobama elobama lisusu te, tozala bomoko en tant que bana mboka bacongolais. Voilà, en tant que bana mboka bacongolais. Alors tozokende directement parce que tozochuter vers la fin, comme je l'avais dit tantôt. Moto ebimi tellement makasi après Kinga Kinga. Tomonaki artiste Sundiata Maniata, il avait fêté ses 10 ans de mariage. Sikoyo nasali fe wana, kanisi papa Julien dit te, kasi bato abengisi babona bango koya. Donc na salle, baartiste comédien en majorité oyo abengisaki bayaki te. Alors on ne sait pas, il y a des gens bapesaki baraison na bango kino bafingi biso na diaspora, tokende kofete ndeko na malili, tokende tobakisa bango sukanda selon bandeko mosusu nde balobaki. En tout cas artiste Sundiata Maniata. Akendaki place moko, bakutanaki na bandeko ne bacomédienne oyo bazalaki invité mais bayaki te. Il y avait Gabriel, ya Gabi, ezalaki mpe na je pense babellevie bazalaki, bacomédien bazalaki ebele. Mwasi atungi ete basololaka déjà bien na Bellevie, po tomoni baimage na internet awa déjà jour ya mariage na ye, Bellevie moto azalaki à côté. Ngango nanga te lokwa azali témoin ya mariage. Alors ntango bakomi place wana, Sundiata na ya Gabi basalaki échange de parole. Quand l'homme azongi na ndako, apesi mwasi ne rapport. Mwasi na actrice te, yo mutu fo banda likambo. Alors ntango Sundiata azongi na ndako, apesi mwasi ne rapport: voilà, tala kutu par rapport na solo na ya Gabi, voilà, ekoma badiscussion kuna, ozali mo échange de parole. Mwasi ne mpe atali par rapport à discussion wana, soki mpe belika kote na kati biso na bino. Entre parenthèse, mwasi Sundiata abengi mbala moko nani na téléphone. Or avant même wana, par rapport à bandeko nde baregisaki mpona mama Kinga Kati, elle était aussi parmi bato oyo bafinga ye, bacomédien na statut, au moment où mobali na ye mpe azalaki na Kinga Kati, mais akomaki quand même bakambo ebele ebele na bastatut na ye. Parce que abengi Bellevie na téléphone, elle a clashé sur Bellevie et esaliki ya Gabi bakoti akoko makambo. Donc Gabriel abi fallait abenga nde ye moto aswani na mobali na place kabenga Bellevie. Ekomi mwa bien te, talaka wana, etala wana neti belle famille na ye, bayamba ye na belle famille, makambo akofinga bongo, ce n'est pas du tout bien. Alors Sandrine Kitenge. Naloba mingi pa te, makambo eza sali te. Onde baba tokosamaka masali te nde mpe awa. Yango nde esali te. Omoni madame Sundiata, premièrement eza manque à respect, mpo bato nyonso ya théâtre baza basemeki na yo. Mobali no abali, oza hors du théâtre, donc baza basemeki nozo devoir bango vraiment respect. Nayebi te soki Sundiata ayaki kolobaka wana to makambo nyonso oyo asalaka ya betela yo. En tout cas eza manque à respect. Soki okozonga baa moto, ozwi temps, sala so balive ndenge akosalaka wana, benga bandeko, présente m'excuse oyo nakoloba loka yango. Voilà, Nadine Ndekani. Naseki oyebi nakoloba mingimingi Sundiata. Bandeko baye na feti te, ezali monde na yo, okocomprendre déjà que nungunungu ezalaki nde bautaki Kinga Kati, bato oyo balobaki na yo mpe ozalaki na kati. Ntango omoni bandeko no baye feti te, comprendre bango, parce que oza na po wana baartiste. Donc baye te parce que badiaspora basilikaki. Bon, feti nanga ata baye te, mwa compréhension mokie ata ezala, mais kokende koyebisa mwasi na yo, eza lokola bafingi bino, okoki koyebisa mwasi na yo, yo moko omikitisi, omoni yango te. Donc makambo nyonso eza mpe omemelaka mwasi te. Omuda mai ya des choses oyo na mosala, omonaka papa ekandakanda, makambo bayebisi na mosala mpe alobi te, ekómaa nango mpe. Donc soki mwasi wana asilikaki, donc je donne la faute à Sundiata, ayaki korelater ye biloko ya bandeko na ye. Bandeko no balobi likambo ya mwasi na yo, balobi likambo en général, mais yo oke koyebisa so mwasi na yo. Fala obombaka likambo otraite wana bandeko na yo. Bon, entre Gabriel, ndeko napesi yo mbote, Belvi, eza bandeko na yo. Belvi aza victime ya bainsulte ebele. Nayebi te, à mon avis en tout cas. Pourquoi? Ezalaka nango bososani moto mosusu akoba ah, nga période moko mosusu ezalaka février, donc eyelanga mabe, azwango kaka bongo Belvi. Mais à mon avis en tout cas, nakotala ye boye, nayebi te, nayebi monaki azalaka conflictuel te nde Sandra nayebi asupporte kaka. Mais Sundiata, en tout cas makambo oyo ozoyelona libanda na bandeko na yo na bacomédien, sukisa yango na mwa mpuna mpe. Voilà. Alors Tirsa, yo oseka kaka, okoloba nini? Belle sœur akateli ba belle sœur na statut, tout ça. Comme biso toza bana, biso toza bachroniqueur ya théâtre. To babokilo. Babokilo. En fait, non, c'est parce que omoni biso tofa mingi na monde ya baartiste comédien, parce que émission tosalaka, toyambaka bango. Pour moi, c'est déjà une famille. Sundiata kutu déjà abengaki ye adie na misala, soki tomona ye adie, ayeba abengaka ya Tirsa, tomesana bongo. Ce qui s'est passé, il fallait pas à condamner nanu baartiste comédien, bandeko na ye. Pourquoi? Parce que boye. Mais il était choqué quand même, abengisi bino boye te, yaya. Si moi j'étais Sundiata, 2 ans ya mariage, tungai tofitonka ye mosusu na ndako avec la famille. Mariage. Bakendaki nani? Mwasi, bana, soki bazali. Et batata mwasi banani tofete na biso. Et après, même na 3 ans, so artiste mosusu akufa ne te, toorganize. Donc mpona yo fallait bareporter. Fallait areporter. Soit annulé. Nga mosusu, Gabriel mpe aza objet moko ya donc ya bainjure, ase réservé na ya. Omoni ya Gabi, omoni Gabriel, omoni. Ena ya susu bafinga aboyi. Aboyi to mosusu kode ya te, yaya. Sandrine, nga nazwa temps ebele te okanda ya Gabriel, mais au moins tomonana na baactivité mosusu. Gabriel aa moto alobaka tikotaki, ye azalaka alobi yango paseki na, aza hypocrite te, alobi yango paseki na ye. Donc peut-être mpo na ye amoni ke na répondre nanga Sudiata nde tomesana na répondre na nga, mais ce que mosusu Sudiata, tellement que il était déjà choqué, bayaki te na ndenge Gabriel a répondre ye, ndenge amesana ne batikotak, amoni yango aseke ye baboyikotaki fête na nga. Or ce n'était pas ça. Totali kaka, ah, tofingamaki, mais baoyo mpe base présentaki wana, bayaki, baza mpe kaka bato. Est ce que fallait kaka biso tuka toya mpe kaka? Monsieur le sage, mobali na kati ya basi. Bon, en tout cas, problème eza un peu complexe, hein? Nga nalobaka ke Yo kutu surtout oza mobali. Nga nalobaka ke na kati na bango nyonso, Sundiata, Bellevie, mwasa Sundiata, Gabriel, bango nyonso baza bato na nga mpenza kati. Nasola na bango, tola na bango. Nga na préféré conseil so na opesa bango, apesa bango na média te. Maintenant, on est là pour tozosala, s'il vous plaît, on est là pour analyser ce qui se passe autour ya baartiste comédien, parce que ba partenaire. Ngai analyse na nga. Attention, attention, fais gaffe, fais gaffe. Nga oyebi ke nga nazala nanga bien, nazala bien, mais soki otie rando, rando, oyebi ke ngai soki otie rando, tokenda rando. Mais nani alobaka ke s'il vous plaît, bamama e bamama, likambo nini na nga naloba, tika ngai. Nga nalobi ke si moi, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. C'est honte ya koswanaka, kofinganaka aire nyonso. S'il vous plaît, je préfère na garder silence par rapport à ça. Ngai conseil na opesa bango na makambo nyonso, baboma moto, baboma moto, on est en famille. Donc nga soki conseil ya nga na opesa bango lisusu pembeni, napesa yango na télé te, na média te. Mais oyo napesi eza kaka ya nani. Mais boyiti koloba ngo, bobi ke fallait babomba yango, eza ebombamaki, obi fallait pas média. Voilà, on va évoluer. Alors, là, on a préféré dans cette terre, on a fait un conseil en privé. Voilà. Oui. Merci beaucoup. Alors, ce qu'il y a à dire, c'est que bandeko artiste et comédien, bino boza ba éducateur à masse. Moi, je pense que bafilme ekolakisaka biso ke mwasi abomba libala na ye, mobali asalaka ndako na ye, tout ça. Bino moko, je pense, boincarnaka juste barole, mais na elandaka bino mpe na bavie na bino privé. Yango bakomona nzela, baobelo mpaka lowi, oh, babosani ke yo ezalaka Adolphe en dehors ya caméra. Tu vois, po bino moko bozala no baexemplaire, surtout na makambo couple, ça fait vraiment mal. Déjà boza baemblème ya mboka, bino badrapeau, bino nini tomona mpo libala ezala bien, funa envie ata nani oyo. Ngai na bamedia ya po ntango bobongisa, bozongisa ngo sona bamedia ke. Mabe yango sikoyo yango wana. Ntango bozongala wana, omoni te botikali kaka na cachet moko boye. Sikoyo conseil nini yokopesa na basi ya baartiste comédien? Na basi ya baartiste comédien, bakabolaka. J'ai aimé, nalandaka émission moko ya mama Amazon, mwasi ya Wemba. Un jour, elle disait à la télévision: nga nabala Jules, nabala Wemba te. J'ai apprécié, je te dis, abi nabala Jules, à la maison c'est Jules, Wemba eza mpona bino. Je donne un exemple encore, moto lokola mama Sylvie Mampata, combien d'années lelo na Werrason? So comprend, ntongo abali artiste, ayebi ke azali star, bafinga ye. Oyebi ntongo awa Werrason na postule, ezalaki na sport moko, phénomène eso basalaki, betaka musique. Ese omonaki mama Sylvie Mampata asali mwa video moko bozoloba na ye bongo? Mpona nini biso topostule? Non, alobi ayebi ke azali homme moko public, bafani nde bakoloba n'importe quoi nyonso balingi. Ye moko mobali andima déjà, ntango obali ye déjà, dis-toi que nabali nyonso wana. Donc makambo ntongo omoni na ndako, omoni ye papa ya bana, sa vie privée, sa vie artistique etali yo te, bien que bando olandela yango na mwasi te, mais okoaffiche yango te. Tu vois, non? Voilà, donc ça, c'est un conseil. Ayeba que na bali C'est vraiment ezala fort. Obali artiste, ntango obali déjà na départ, ondimi yango, ndima makambo nyonso kokutana na yango. Donc je crois que Voilà, c'est sur ça, conseil pour na basemeki na bino, base bapartenaire na bino, voilà. Basemeki na biso, base bapartenaire na biso, les artistes. Na bao balibanda, na bao balaki libanda, bamama Sisi, Bapendo nyonso, basemeki na biso, V12, V12. Donc mon vie de Krati tara jour wana masolo tosolo esalenga bien fort. Alobi boye: nga alingaka bino mingi, nalingaka bino tellement mingi, basemeki na Maki biso. Baofinga belle famille. Malgré Nga nakomisaka maloba, nalobi mabe. Omoni, même nous, hein, bachroniqueuse oyo tomema ngambo nde mpe tosala émission ya, donc kofinga biso na bacommentaire misu, bakoloba n'importe quoi, tofingama na biso, mais il faut savoir seulement supporter. Ntango olingi artiste, yebaki nalingi star, ata ye alingi mwasi te, mwasi mosusu oyo olingi ye mona makasi. Nalingi star, ata asali likambo moko ya mabe te, bato bakointerpréter na ndenge na bango. Ata alobi lelo ke bonamela ata mwa koyi nanga na balabala, bato baloba e amelaka mpe na balabala. Donc c'est toujours comme ça, il faut savoir supporter, kozala mitema minene. Ntango oyoki likambo songolo pakala azwi problème na moninga na ye moko artiste, maman, conseiller au lieu mikotisa, parce que bango bakutana na banzonzi, bakutana na bamakambo nango ebele ebele. Soki yo mikotisi na baproblème na bango, ntango bango bakeyokana, yo soki otika na soni to okeluka. Baorganiser baoya su te pe. Président Masumu nde balobaka makambo na ye na ANTPC na baest. Ozomona mwasi na ye asali video. Mama. Président Masumu afingama na matanga nini, bafingi ye te. Matanga monderi awa na morgue, nani efingi président Masumu te? Mais sa femme. Ni bana na ye basali bavideo. Vidéo, aloba n'importe quoi, mwasi nde non tomona te. Mais na matanga pulula po baoloba da nye tour, omoni bamoni baye te, o Masumu andokanisa. Mais il est toujours là na kati ya organisation. Yoka te. Et je signale que président Masumu de Brende a maintenant basali 39e année ya mariage, mais toyoka na biso makambo mosusu te. Alors papa Elia, toécartaki ye, Sandrine Chitenge toécarte par rapport à dossier ya Sundiata. Yo ntango okende na ndako, yo opesa conseil. Voilà, Sandrine Chitenge, mama semeki na biso. Mama semeki, mama bokilo. Mama semeki, mama boki. Mama semeki asilikeli belle famille, quoi. Mwasi azala motema monene. Mo nde papa Die Sundiata na Niatan mponga abengaki kaka mokolo mbwengi, atala nzonzingi nde moko ya mbwengi. En tout cas, ntango ye ayaki te, mosusu ayebisaki yo yo. Bona choc wana, quoi. Ye ndo olingo oloba nde evanda na nzela. Tala boye, ezala baza kaka bato na yo mpona koloba kaka ke mwasi azala motema monene. Moni allure oyo makambo ezokende nde omonaka poison ekoma otambola. Ta poison etambola na fleur d'âge, bato bazokundama. Ntango Gabriel mpe olinga asilika, ntango Bervi mpe Bervi olinga asilika, barelation ya Belvi banani banani. Donc boyebani, place bolianaka, place bomelanaka, eza simple mpo bosala na siko mabe. En tout cas, bokie bien. Mwa molobo mpe liloba na olobaka apa na yo nde balobaka: zwa motema, kimia. Likambo mosusu omoni nango, bobanalisango mpe obwakisi mpo taka makambo oyo osala, ta mosusu l'autre asala na ye te. Donc obwakisi kaka mpona kosoigner mpe image na yo, voilà. Mwa dédicace eza te? En tout cas, dédicace na napesi kaka na Anse Luzolo, mpona moni aye kointervenir, donc echoquer, elekeli ye, aotala mwa bato moko baobebanaka likolo ya makambo boye. Dédicace na bato nyonso, en tout cas nalingi bino mingi. Voilà. Alors Mira Kianvu en vogue, mot de la fin. Ndenge code na bokenga. Oh là là. Oh là là. Yo koma ingaka te, olingi akenda te. Tour oyo mpe oza obeta matola va, abeta matola va. Non, je vous informe déjà que Hans Luzolo sera à Kinshasa, je pense, na fin ya mois pour anniversaire neza na début ya février. Voilà. Vraiment. En tout cas, merci mingi na invitation na yo, surtout. Voilà. Babaka l'ami de tous les temps, Famille Bitodi, merci. Parce que na mariage nango ozalaki partout, bino na tirsaka bino nyonso, merci. Surtout. Mpo na émission ya lelo, madame afinga so pete na des. Nga nalobi ke kote oyo bokotisa nga te, nga nalobi ke naopesa conseil pembeni, pardon, boota polémique na boma problème. Donc naza koremercier baoyo nyonso balandi biso na télévision, surtout na remercier bato na nga oyo balinganga mingi. Nabengi depuis liesa. Vraiment merci mingi na Gilles Ngimbi, famille Ngimba, mbote ebele. Namoni susu encore na France kuna epai wapi Esther Mayangi Ngimbi azali, merci beaucoup. Et pourquoi pas toi aussi, Sylvie Ngimbi, merci beaucoup. Sylvie, hein, Sylvie Ngimbi te, mais Sylvie babi moto apoto, moto États-Unis, aza moninga na yo te, babi danger. Merci na baoyo nyonso, Sylvie. Merci mpe namonaki code, nga nazwaki code ya Sylvie. Merci. Mais eloko nalingi naloba susu, entre les Congolais surtout, tolingana. Président alobaki, président Fatshi alobaki ke année 2020 eza année ya baaction. Voilà, baaction, tosala baaction. Alors, Nadine, Voilà. Bah, mot de la fin, pour conclure, et puis moi quelques dédicaces. Moi deux, trois par rapport à temps, parce que nous sommes en train Merci Fallon pour l'invitation. Nous avons poussé, merci pour l'invitation. Artiste comédien, tout ça, dans début année. Beaucoup de na vision, vous en avez moko, boye la cause moko pour que makambo échanger. Nous avons vraiment malamu mingi. Bon, respecter ba oyo baza liboso na bino na ba association na bino. Parce que mon peu mutu na association aza président, mais boyokelaka ye te, ce n'est pas aussi bien. Asali appel, boza na réunion mo boye te, esalaka mpe bien te. Donc mais merci beaucoup na yo Falon Bitodi, merci na Giscard Mbevi Diogo, merci beaucoup na yo. Et merci également na Odile Senga, yaza na États-Unis, na Rwanda biso, Odile Senga la mignona, merci na yo mpe mpona basoutien. Merci na ye Kais Kayege, yaza na Allemagne. Merci également na Marcel, Marcel yaza mpe na States, merci na ye parce que, hein, bonne année en tout cas, bakode ezalaki. Nyonso ezalaki. Bino bien. Na Bruno Kanza Western te, tosala tokekinga kati te, mais année oyo na bandi tokokende parce que chronique théâtrale mpenza yango oyo bandeko bakolanda biso. Falon Bitodi, mama Olive, nayebi ke azalaki na bureau mobimba, bayeba ke mpe ke ntongo bacomédien bakendaka, bajournaliste oyo nde bayambaka bango. Bakoma bajournaliste bango. Esalaka mpe mwa bien. So bobengi bango, Bellevue bozoyoka biso, bobengi mpe bango, bazwa mpe mwa eloko mokie ata na oyo bayambaka bino, parce bazwaka bango bazwa malonga te, bayambaka bino, mais so bobengi bango mpe na mwa kinga kati mpe esalaka mwa bien. Voilà, merci beaucoup. Alors, sur ça, batole oyo ezaka tole boye kote na nga, bobai na okotela bango. Conclusion sur ça. En fait, merci tout d'abord, Falon Bitodi, mpona Surtout mingi na Nouvelle Tendance, parce que grâce Ah, Nouvelle Tendance. Ah, ok, merci. Ah, je pense à Alain, Alain Ndele. Ah, mbote na ye esika azwami. Voilà. Allez, je finis. Ok, merci na Falon Bitodi pour la parole, merci na Nouvelle Tendance, site eyambi biso. Donc, tozalaki wana elongo na bandeko ya chronique théâtrale, tolobeli kaka makambo ezoleka baartiste comédien, mais mingi mingi toza na besoin kaka ya kimia, toza na besoin kaka ya pe so tosali baanalyse, c'est parce que ce sont des histoires oyo ezokohonorer biso te, ezotungisa, ezodéranger même biso moko bato toyambaka bino, tozwaka bacoup d'appel même na baréseaux sociaux, bafani na bino batungisaka biso en tout cas. Donc tolingi kimia, tozala bien. Makambo tolobi ya, surtout moi personnellement, soki eplaire bino te, bolimbisi. Soki mpe esepelisi bino, coup de chapeau, merci mpona bato bacomprendre nga facilement. Na bato baofinga mpe. Bato mpe baofinga, moi je vous love ya dega, je vous peux alingaka na bango. En tout cas, moi je vous aime beaucoup. J'en profite aussi pour présenter mes vœux le meilleur à toutes les personnes qui nous ont suivis. Merci na bino tout. Et je pense à Santos Antonio, mwana poto asolo depuis États-Unis, donc na Chicago. Santos Antonio, des big salutations à vous, mon vieux Blaise Palu. Donc ba big salutations, tala kaka décembre code esalaka bien. Bino na bacode. Et mon papa d'amour, papa Adela Maïsa depuis Londres. Voilà. Félicitations. Merci beaucoup. Bino nyonso, en tout cas moi je vous aime beaucoup. Donc Siko bino botangi bakoma bato bakoda. Mosusu aboye, Falon Bitodi là. Bah oui, il y a les numéros qui est là, en tout cas c'est pour vous. Écrivez-nous. Au niveau okomela biso na Facebook, obetika Dirsa Bawaila, tozinga mo sur Facebook. Voilà, merci beaucoup. Alors, je pense que bandeko ba chroniqueur na ba chroniqueuse na chroniqueur bazalaki clair ya kopesa bino na kati ba chroniqueur. Voilà, bapesi ba point de vue na bango concernant ce qui se passe autour ya bandeko ba comédien, ba artiste et comédien ya mboka na biso. Je pense que moto na moto azwi mwa liteya na ye, okozwa ata mosusu leçon par rapport makambo ya misi mpona artiste ya Sundiata. Je pense que ntango bapesi mwasi ya Sundiata conseil, bapesi déjà basi ya bacomédien nyonso, bamama Paradis, mwasi ya Once Zolo, bapesi basi ya papa Fioti Ngoma, bapesi en tout cas bato nyonso oyo bana baartiste comédien. Alors, du côté ya bandeko basi oyo, mwa guerre eke malamu moke likolo makasi, boatténuer situation, bomela mai ya pio, boraisonner que bozobunda bino nyonso mpona cause moko: baartiste comédien bazala valoriser, bavivre na bacondition ya bien, basubvenir na babesoin na bango par rapport à baœuvre na bango. Je pense que c'est ça. Misusu eza te, baoyo bacadeau ekoyaka plus tard, mais mingimingi mosala na bino nde esalaka bozala bien, quoi. Alors, nga na kobakisa vraiment te parce que bolobi déjà ya trop. Je vous aime beaucoup. Napesi mbote na bino nyonso bolandaka biso depuis partout, mingimingi côté Allemagne, Pistis Mutindu. Je vois René Kabasele de Bruxelles, fils Makaya, gentil homme trois fois, gentil homme trois fois de Bundes, mon ami d'enfance. Et voilà, je salue également Glorfie Mwaka depuis les États-Unis, na travail remarquable ya Jordan ya Telemaraka ngi maboka tebi. Je sais pas ça sala on a voulu intimider nga to nde nini. Jordan, merci pour ce travail vraiment remarquable ya kovandisa bato, ya kotala par rapport à la prise, par rapport à bah, tout ça, tout ça. Coup de chapeau à toi. Le numéro qui est là, en tout cas, c'est pour vous. Écrivez-nous bacritique na bino, na ndenge mabe, na ndenge bien, kaka ndenge odépenser déjà méga na soki crédit na okoma ndeti nga na omona déjà na oyamba ngo maboko ofungwama na bandeko mpe bofingaka, bokontinue ofinga. So ofinga lelo, lobi na ochange, kasi mpona sa plaisir. Bonne année à tout le monde, je vous aime bien. Allez, bye bye, bye.